Ndenge oza wana, yo mwasi ya mwindo oyo, yo fille de fille ya malédiction, yo ndenge oza na yo na compte na yo pas même 3000 2000 $ ezalaka te. Et puis nalobaki Mam Sisila ndenge aza na baennemi ebele. Mam Sisila avajaki, akendaki, tomoni mutu te, mais namoni mama moko boye aza mino ebele na monoko lokola nganga ba béninoise, azosepela. Donc yo confirme ke yo oza ennemi ya Mams, osali video mpe ozosepela ebele mino na monoko ebele. Bataka yo aka biso babakuni tokotela yo te, biso babakuni tokotela ntango bataka yo makila na ma esila, makila ekauka yo te, makila ekauka okokende kozwa batraitement. Biso babakuni tokotela yo. Yo oza bino oza yo oza moto okoko combattre Mam Sisila, yo ndenge oza wana. Le souci na bino ezalaki accomplissement ya couleur rouge ya marche bango bosala bapolo ekokisa mwana bato alala. Mais Nzambe alamusi bacommunicateur de vie, les donneurs de vie, les abakuki, on est là. To yo na vie no soki kisi te, oza na eloko mosusu okosala te. Ta mwana mwasi oza elongi elongi mabe, na bana mibali baleki yo na kitoko, na bana mibali baleki yo na boto, oza elongi mabe, oza ntina te ndenge oza wana. Mam Sisila ndenge aza, ye aza zoba te, aza bolole te, et puis ye aza mabe mpo na nga ko so moto atuni yo question na eboya yango parce que aza motu mabe mpo na bino, aza mabe, aza diabulu mpo na bino. So moto atuni bino question, boboyaka yango, borépondre yango te parce que aza ennemi juré mpo na bino. Bato ya mitema mabe, bato na yaudi, bato ya mitema mabe, le méchant. Ebela succès osala eya ya couleur lokola arc-en-ciel, lokola mwanza nkombo mukanda mvula ya mujini, olateli biso bacouleur ya sorte nyonso na batableau na yo, bamayaka ebele okola nganga. Mais tala place oyo koshite sikoyo, bato bande kobwaka-bwaka-bwaka bango na banini wana, basoutenir bamemo na poto te, Afrique du Sud ya pamba okenda, bamema okomema lokola kikapu. Baya baloba basala, bato oyo obengaka baya balobelaka, baya baloba, basala analyse, baexpliquer biso nyonso wana mpo mwasi ya aigle akumisa, akumisa te, bakumisaka Nzambe. Asala video, azointerpréter, azobina nzembo ya Bienvenu, mon frère Bienvenu que je salue, ya Mam Sisila Sila Bisalo yaya nakobanga eloko te. Mam Sisila aza mpe parmi baancienne ya groupe na bino. Mama Milo, mama Milo, naza choqué, nandimaki te ebele ya mayele na carrière osali na moto soit disant opesa répétition, famille no bakobetela maboko, bakosepela na yo. Sikoyo boozela nini ke un jour bosanga, bosali video, c'est la famille, c'est la famille, on est ensemble, c'est la famille. Silo wapi? Robe de gloire, robe de gloire très disponible chez nous. Vous en avez besoin, contactez-nous. Tala ba robe biso tolingaka. Robe le pesa lokumu. Robe ebwaki mwasi boye. Mwasi alongwa boye akoma ndenge nini? Ata yo moko mwasi aboya kolata boye po alata nini? Veut dire tunique de gloire, tobenga robe oyo tunique de gloire. Oza na besoin nango, contacter biso. Bokomona ekose défiler awa ya bandenge nyonso. Olingi ya boye kaka yo, olingi oyo ezoleka kaka yo, olingi mpe oyo eza na ngambo kaka yo, misusu mpe ezoya lisusu. Donc bongama, zala bien. Eza mpe na prix moko très abordable. Biso tolingaka kozala bafemme respectueuse, yango tolataka toujours na ekenge mingi, parce que tala kaka, pardon, sointai bofo ezala na ekenge. Mwasi oyo alataka kitoko, ye nde mwasi bapesaka lokumu ya solo. Mama ya Congo to mpe mwasi oyo ya Congo azali mwasi ya lokumu. Il faut lataka na propre, na soin mpe na sointai bo nyonso. Olati tunique de gloire na yo, soki olati yango na talo, oke bureau, okutani na chef de l'État neti tembe, okutani na chef de l'État. So mpo olingi lipapa se mwa tour na papa, mwa suki ya maboko, obwaki mwa perruque na ngai boye, mwa perruque ya molai ka nde yo moko olinga otia yango, esalaka mwa bien. Babi mpe na poto kuna ke non, molunge eza makasi, moto do bilamba olata yango, ta mopepe ndenge ememango, ta mopepe ndenge ememango, ta mopepe ndenge ememango, elemba lemba, oyebi yango yango oyo. Donc olati yango mwa tour, olingi oke mpe fête anniversaire ya moninga, totindeli yo tunique de gloire, esali yo bien. Donc oza na besoin nango, kohésiter même pas un peu. Mbote bandeko na biso balandi ya MK Eyokani Télévision, c'est l'heure à laquelle boza kolanda biso. Nga wa bino MC, ceinture ya sécurité ya suka ya babakuke na ye lisusu. Donc napesi mbote lisusu et encore na babone na biso nyonso oyo nanu basabona te, bosabone massivement. En tout cas, bosabone massivement. Makambo ya sika eye, biloko ya kitoko ezali, bosabone massivement. Napesi mbote na oyo ya nga, oyo asoutenir nga, abenga nga de tout le temps, de tous les jours, atika nga te, aza na Londres, nga natanga nkombo na ye te. Napesi yo mbote, Nzambe ya lola apambola yo mpenza. Aza cœur, oza motema, en tout cas vraiment motema. Napesi yo mbote, motema, alinga nabenge motema. Je te salue, motema. Nzambe aprotege yo, Nzambe abomba yo, courage toujours. Voilà, c'est un peu ça. Napesi mbote na bao ya ngai lisusu, boza tema ebele, bakombo ekimi nga. Napesi mbote na famille na nga partout esika bozwami, partout na mokili mobimba, na planète ya tata Nzambe. Nzambe apambola bino, Nzambe aza na bino. Les Abakuki, maboko likolo, manifestez-vous. Les Abakuki, je vous salue, je vous aime beaucoup énormément. Nzambe ya lola apambola bino, aprotéger bino. MK, Nzambe ya lola apambola yo, Nzambe akabolo na baserpent oyo bazokotisa yo va mabe pour que odéstabiliser mosala na yo. Donc c'est un peu ça. Nzambe aoriente yo, Saint Esprit adirige yo selon mokano na ye, selon ndenge azomemela yo. Donc c'est un peu ça, les Abakouk. Makambo actualité ezanga biso te, comme ebenga biso, nous on est là juste pour vous servir. Alors tozala mpe, nous sommes là à l'attaque. MC Doboleka te, naza na toujours na attaque mpona kointercaler, mpona kozongisa bato misusu na nzela, bato oyo bamibenga bango ke bango baza balobaka te, bato bamibenga bango ke bango baza bastar, bango baza au top. Ekamwisi nga makasi do komona shite ya lolenge ya bongo kobima na ki artiste comédienne. Ebele ya bafilm yo osala na oyo yo moko tourne, oproduisa yo moko, otombe ochite na kidanseuse. Oza na malédiction makasi ye mama, oza vraiment na malédiction makasi. Na bitoloba, les Abakuki, souvenez-vous, naloba makambo nabi ke les gens, bato banviaka mam Sisila, mama tour du monde, je te salue. Beka Mpomba scène, napesi yo mbote, umela na ngbende na yo, mama batrophée, umela na ngbende na yo. Nalobaki bato banviaka mamsi na biso. Les gens envient notre star, notre mams, bato banviaka ye. Donc voyage ya mams, tour du monde mams asali, ekati bato bapongi, bato balali bapongi te, ekati bato bapongi, bato bazangi kimia, bato bato ba onde bato bazali susir na bango te. Il faut ye mpe asala eloko wana pour que alongola défi wana, mpo bato bafinga ye te. Tala sikoyo cupidité, motema mabe. Ntango tolobiki ozalaka motema mabe, otindaka bato bainsulte, bahumilie collègue na yo oyo bouti ne place moko. Omoni okomi danseuse, mama, c'est déplorable pour toi, hein? Eza vraiment pasi mpo na yo, eza vraiment eloko oyo osali. Même nga MC na osala yango te, na osala yango te. Nga mo nakɔtaka na ambassade, nauti koloba yango esuke. Nga mo nakɔtaka na ambassade, nasinyaka. Même si budget na ngai ekoki te, nakokota natala document nini na nini basengaka. Qu'est-ce qu'il faut? Parce que batie bandako wana, batie yango juste pour nous, mpo tovoyageaka. Batie yango mpona bato, batie yango mpona eza mpona baran moko boye te. So eza mpona baran nde bamama bateka banguba, bana bango bavoyagea te. Nde bamama bateka bamakala, bateka bamapa, bana yango bavoyageaka te. Mais bamama wana baosala effort, bana bango bazovoyage na bapropre fond na bango. Donc yo ndenge oza wana, yo mwasi ya mwindo oyo, yo fille de fille ya malédiction, yo ndenge oza na yo na compte na yo, pas même 3000 2000 $ ezalaka te. Même ata 3000 $ ezalaki te na compte na yo. Bami bazomema lokola kitunga, bamemi yo lokola kikapo, bazo lokola kikapo, lokola mokoba. Et puis nalobaki, Mam Sisila ndenge aza na baennemi ebele. Mam Sisila avajaki, akendaki, tomoni mutu te asali même pas vidéo ke afélicité Mam Sisila ou bien asepela na bénédiction ya Mam Sisila. Tomoni te, à part nous les Abakouk ya awa mpe ya libanda nde tolobeli yango. Mais namoni mama moko boye aza mino ebele na monoko lokola nganga babéninoise, azosepela. Donc yo confirme ke yo oza ennemi ya Mams. Osali video mpe ozosepela, ebele mino na monoko ebele. Bataka yo ka, biso babakuni tokotela yo te. Biso babakuni tokotela ntango bataka makila na ma esila, makila ekauka yo te, makila ekauka, okende kozwa batraitement. Biso babakoki nde tokotela yo. Yo oza, bino oza, yo oza moto okoko combattre Mam Sisila. Yo ndenge oza wana, donc souci na bino ezali ke accomplissement ya couleur rouge ya marche bango bosala bapolo ekokisa mwana bato alala. Mais Nzambe alamusi bacommunicateur de vie, les donneurs de vie, les Abakuki. On est là, toye mpona kopesa, mpona koréanimer. Tosimbi se ya makolo ya Mams, tosimbi na se ya makolo ne, toye mpo toréanimer, alamuka. Bolingaki Mams esila akufa. Omoni, Nzambe aconfondre bino, ebalukeli bino kilbiti. Tala place oshite, osuki. Makambo olobaka yebanaka te. Soki olobaka langue nini, natia komona te. Na mokili, une seule personne aza na langue na ye moko, alobaka maloba yebanaka te, eyokanaka de yo na vino. Soki kisi te, oza na eloko mosusu okosala te. Ta mwana mwasi oza elongi, elongi mabe. Na bana mibali baleki yo na kitoko, na bana mibali baleki yo na boto. Oza elongi mabe, oza ntina te. Ndenge oza wana, kokose comparer na Mam Sisila te, kose comparer na Sila Bisauto. Aza camarade na moninga na yo te, aza pomba ya scène, aleki yo banda awa ti place ozokende koatterrir. Keba, wana aza Bekam. Omoki aza nominé lisusu. Bolobaki awa na Congo asomba batrophée. Les méchants, baaigris, bato ya mitema mabe, bato na yaudi, bato ya mitema mabe, les méchants. Bomona Nzambe te, bomona Nzambe te, bomona Nzambe te. Ndenge boza wana, tala sikoyo nde Nzambe azoconfondre yo. Ebela succès osala, eya ya couleur lokola arc-en-ciel, lokola mwanza nkongolo mokanda mvula ya mojimbi. Olateli biso bacouleur ya sorte nyonso na batableau na yo, bamayaka ebele okola nganga. Mais tala place oyo koshite sikoyo. Bato bande kobwaka bwaka bango na banini wana, basoutenir bamemo na poto te, Afrique du Sud ya pamba. Okenda, bamema, okomema lokola kikapo. Oza na eloko koloba, oza na eloko koloba na biso te. Donc art osali efuti eloko te. Oza pamba, oza lipapa, oza eloko te. Opesi bato dégoût ya kosala art, ya kosala théâtre. Oza pamba mpenza. Yo ozelaki kaka Mamsi akende. pour que yo mpe okangisa mikeka na yo mpo okende. Eza pasi eh? Sikoyo bato babengaka oke yo oza soki mpe boye, oza soki mpe yo oza baya basala analyse, baya baloba basala analyse, baya baloba basala. Bato oyo obengaka baya balobelaka, baya baloba basala analyse, baexplike biso nyonso wana mpo mwasi ya aigle akumisa, akumisa te, bakumisaka Nzambe. Asala video, azo interprete, azobina nzembo ya, ya bienvenu mon frère bienvenu que je salue, ya mam Sila Sila bisalo yaya nakobanga eloko te. Sila bisalo aza lokola asala video na deux fois yo ekat oza, oza jalouse moko yango obongaka te mwasi ya mwindo baninga baza chocolat me yo oza mwindu pine kutu bien elongi mwindu ebongo baparti mosusu eza ndenge nini? Oza elongi makasi lokola libanga ya Matadi, oza mabe, oza mpenza mabe ndenge yo oza wana. Nazofinga yo te, nazo explike yo ndenge oza parce que bato ovanda na bango basala hypocrisie ya kolakisa ke yo oza boza, oza eloko te. Soki ozaki eloko ngo kota ambassade obimisi visa na yo et puis passeport basimbeli ya kosimba nde basimbela mwana moke. Eza pasi mpo na yo eh? Eza vraiment pasi mpo na yo, eza pasi mpo na yo, en tout cas eza pasi. Sango oyo epesi nga mba ya miso, elelisi nga. Nalobi Nzambe na nga ntango mosusu nameka nani kokosola mpe mosalo, mais je suis désolé. Heureusement moto na moto aza na chance na ye. Yo osala, omoni yo art ezalaka ya yo te na vie, osala erreur tellement tu envie, oenvie ozala célèbre, bayeba oyebana yango, osala erreur ose trouver na théâtre. Théâtre eza destin na yo te. Nzambe atindi yo te mpo osala théâtre na mokili, jamais. Zonga na makolo ya Nzambe atuni, ozonga pe te mpo yo na Nzambe ozalaka baennemi. Yo mboka oyo banganga, mboka oyo mambi kudi, mboka oyo bamama sokola sokola, mboka oyo otalisa chance wana nde mboka na yo. Preuve aneke tala place oyo kosuka. Oza incapable to bapesi yo tableau obeta 50 50 k, oza incapable meme ata video na yo moko oza incapable ebeta ata 10 k parce que otrichaka, otricha tricha tricha ya bénédiction ya bato. Nzambe mpe alinga bato batrichaka te. Keba, keba na mame Sisila, keba, keba na mame Sisila, keba, ezala mbala suka, keba kose comparaka na ye te. Aleki yo na koloba, aleki yo na kojoue, aleki yo na savoir, aleki yo na mutu, aleki yo na kolata, aleki yo na propre, aleki yo na teinture, aleki yo na taille, aleki yo na beauté, aleki yo na démarche, aleki yo na barelation, aleki yo na maîtrise de soi, aleki yo na sagesse, aleki yo na nyonso, na intelligence. Yo oza mokolo ya na age, yo oza mokolo eka na age esili, à part age oza eloko oleki mame Sisila te na ba arc-en-ciel na nzoto. Okamwisi nga mpenza, okamwisi nga yo ndenge oza wana, okamwisi nga danseuse. So obina ndeni kida danse, obina yango ndeni, okobina yango ndenge nini? Naotuna okobina yango comment? Eza pasi mpo na yo eh? Eza vraiment pasi mpo na, c'est déplorable. Mama Milo, natangi ko Mama Milo parce que Mama Milo je l'aime beaucoup. Nalingaka Mama Milo sans mancher les mots, je ne suis pas un hypocrite. Mama Milo, ngai naza fan na yo, nga MC nalingaka yo makasi d'abord ya kibomoto boye, nalingaka yo, oza mwasi kitoko, oza mayele, nalingaka yo makasi Mama Milo. Mama Milo, nini kaka mama? Nyongo ya nini mwana mwasi oyo aza nango azwa bino azongisa? Mame Sisila aza na nyongo ya nini azongisela bino? Mama Milo decevoir bato ebele ata na bacommentaire. Mboka yango oya komibwaka na mboka yango, mboka yango eza enfer. Maloba obimisi wana yango nde makala na bakoni bakotia po bababola yo. Mpo ye ndenge aza wana akoutilize kaka maloba na jour akotumba yo, okoregrete jour oleka kuna. Mama Milo, mamsi asala bino nini? Ndeko no mwasi pas meme mawa otala ata bisika bowuti te. Yo olopesi exemple bi obi Miss Lolo aza mwana na yo, oregreta ndenge afinga yo. Oui, là on est d'accord, olobi bien. Nga mpe nako accepte eloko wana te. Et puis nandimi te ke Miss Lolo akofinga yo. Ntango mosusu bato bamemeli yo message mabe, Miss Lolo mama leki ya babakuki je te sali akofinga yo te. Likambo exemple opesi, on est d'accord. Parce que opesi exemple, opesi répétition, oza mbiaka, oza boye boye boye. Oui. Mam Sisi aza mpe parmi ba ancienne ya groupe na bino. Okende okompare ye na mutu oyo bolokoti, bosukoli, bolongoli potu na lisu, na misu, bolongoli miyoyo, mutu bobongisi, bofasone ye, botia apumbwa. Oyo compare na mutu abanda. Mama Milo, Mama Milo, naza choqué, nandimaki te ebele ya mayele na carrière osali, na famille oza nango, na crédibilité oza nango, kobimisa ba biloko ya bongo. Oboyi na yo Nzambe, ondimi adore mutu, ondimi adore no mutu, une déesse, ondimi no adore sanzola ye. Sikoyo yebisaka ba tournage yango wana, banda obanda kotourne kuna, otongi neti nini? Otongi neti nini? Parce que yo moko olobi ke ozonga lisusu na ndako ya baparent. Otongi neti nini? Epuis ozongi kuna nde yo moto ozwa bacachet ebele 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 chaque fois. Mama Milo, mpona nini kosabote moninga na niveau ya boye, kotobola motema moninga, pourquoi kosala moninga mabe? Mam Sisila ndenge aza, ye aza zoba te, aza bolole te, epuis ye aza mabe mpo na nga ko so moto atuni yo question na eboya yango parce que aza motu mabe mpo na bino, aza mabe, aza diabulu mpo na bino. So moto atuni bino question, boboyaka yango, boreponda yango te parce que aza ennemi juré mpo na bino. Ke orépondre, oblesse bato ebele, nalali te, bato bazobenga, bato babengi nga, nalobi te non, bocomprendre yango mabe. Nga mo nabomi bomi bamoto parce que je t'aime beaucoup. Nga nakofinga te jamais, nakoki koinsulte te jamais de ma vie, nakofinga te parce que bolingo no kasi na ngai ezoganga, nalingako makasi, nalingako tellement makasi. Oza oconvainca nga na bascène mbala ebele, mais pourquoi ntango oyo olobi ke famille na yo ekomona bazofinga yo, elela yo regrete? Ebongo famille ya Mam Sisila, ntango ozoloba badira bongo na moto soit disant opesa répétition, famille no bakobetela maboko, bakosepela na yo. Sikoyo boyozela nini ke un jour bosangani, bosali video, c'est la famille, c'est la famille, on est ensemble, c'est la famille. Silo wapi? Silo wapi? So bino bokobosana, sila kobosana te. So bino soki mamsa kobosana famille nayo balingaka, famille biologique na ye bakobosa yango. Nalobaka famille biologique ezaka famille biologique parce que famille artistique, famille ya libanda eza kaka makaka diaka pingila je te sali, eza kaka makaka diaka mpenza. Po famille artistique bobwaki eti botindi na moto, famille biologique bayambi ye na les donneurs de vie, les abakuki bayambi ye. Mais badire na yo par rapport à carrière osali, omikitisi trop bas, ominyati yo moko, omisabote yo moko, omibaloli na mabele, omibimisi mokala, omibimisi mutu pamba na miso ya bato yo moko. Ebele bavie ekoti kuna eza même pas par rapport ya mbongo oyo ozwi. Mpo na nini? Mpo na nini? Mpo na nini? Bato balali te, bato baregrete makasi. Mama Milo, me lokola nalingako mingi, nalobi ka oza mpe mokolo, oza mpe star ya mboka na biso, natiki yango kaka bongo. Nzambe moko ayebi. Mais ne fallait pas. Ne fallait pas, ne fallait pas parce que émission na elobama déjà ke bakoyamba yo ezalaki préparé na ba eza na ba epini na kati nango. Eza na ba epini na kati nango ba émission. Oh tango mosusu oye, oh ntango toza na plateau, tomiyebaka te. Ntango émission ebimaka bato sikoyo bakomi koanalyse maloba wana nde sikoyo omoni force ya émission ebimaka. Yo moko okomi koregrete, oh nalobaki na ndenge ya mabe te, nalobaki na ndenge ya boye te, ekomi trop tard déjà. Osi osopani, opesi position na yo puis bato ba regretter déjà. Obebisi, okweyisi crédibilité, okweyisi valeur na yo, okweyisi euh, réputation na yo. Naleli hein, naleli. Bon, opesa na position c'est tout à fait normal namoni mpe kashe ya malonga bozwa kuna te namoni nanga te namoni te namoni nanga te ntango mosusu olobi ke no ndeko na biso azomeka na mosala azobundana bundana bundana mpe amaîtrise mosala yango bien te tozala wana topesa pesa ye mayele parce que mam sisila ndenge aza wana bino bobi aza mayele wi eh, réflexion na ekamwisi epataka bino wi toboyi na bino ya opinion na bino eza ba opinion na bino toboyi te sikoyo ndenge nini mam sisila oye réflexion eza moins aza limité aza juste ajouaka kitoko juste mpo na ye moko bazofiakola bino boye ndeni botuni sango ya zambi te aza nomine kuna est ce que boyebi sango yango te mais libata abotaka chaque abota epondese na bino abotaka heure nyonso azobota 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 maki ya pondese ya soso ya pondese na maki ya soso ya mboka ezalaka différent différence yango meme na goût soso ya mboka ezalaka goût soki otumbi yango mais soso ya nini oyo ya pondeuse basoso oyo tosombaka sombaka oyo ezala yango bien mais différence ezalaka ya goût nzambe aloba ya kotia différence ba vrai na ba faux Est-ce que vous savez que les, les mauvais esprits de Dieu existent? Ba mauvais esprit ya Nzambe existaka, boyebi yango? Ntango tolobaka ke oh, Nzambe abeti ye fimbu, Nzambe atiki ye, Nzambe abandone ye, Nzambe apesi ye mokongo, kasi ezala nini? Moto oyo nde osalela Nzambe na kimia, azalaki bien, azosalela Nzambe bien, mais après omoni motu wana eh, atiki nzambe akomi kosala makambo mosusu bamakambo ekomi koyela baproblème ekomi koyela okanisi ezala nini eza ba mauvais esprit ya nzambe nzambe atindaka mauvais esprit afongola bango bo atake motu wana preuve en est que afongola eh, batake job ntango job akutani ntango diable akutani na nzambe basololi mpo na livraison ya job alivrele job diable akendaki na lisolo mais bato baopéraki sont des mauvais esprits nzambe apesi ordre balibere bango bake koopere est ce que boyebi yango alors tu peux être compagnon aussi avec de mauvais esprits sans le savoir hein? Mais Mams, elle est, elle est toute seule, mais elle est, elle est entourée avec de bonnes personnes, avec de belles âmes. Oh, bah ça, une belle âme. Comme par exemple, eh, maman Marie-Hélène que je salue, j'aime beaucoup. Anna Teresa que j'aime beaucoup. Eh, bah, Tonton Jaco, eh, bah, maman Via Kulma, Wilma, eh, eh, bah, maman, euh, bah, maman Makambu. Bato oyo bakenda ko jouer kuna omaki bato moko baza belle âme. Ndenge oke kosala ba émission wana ba trompette ebeti Yesu azongi place no ezalaka oza suki yo okende oza suki yo mpenza okende pourquoi bolingaka eh, en tout cas vous-même bino mo bofungolaka baporte ya ba humiliation ya ba insulte na ndimi te ovandi bolobi eloko te osala eloko te bato oyo bafingi yo na ndimi te mais heureusement ngai na ofinga yo te na ofinga yo te en tout cas mpo na eloko wana nakofinga yo te nakofingaka yo te mais osali mabe mama osali mabe ne fallait pas osali mabe. Ata oboya yango, ignore yango, osali semblant, mais mabe ezaka mabe osali. Ne fallait pas. Ne fallait okima question wana. Maestro Fabregas akima question ya Fally. Échange ete parce que ayebi ke na question na ye aboire ya manger matière eza mais aboire kopesa matière. Échange ete moto oyo bino boconsidere ko ennemi na bino ne fallait pas bokoluma makambo na ete botiki ozwa ndeko na otia na motala est ce que opesi ata bon retour na pays soki mpenza na problème na ye te ke nanu afinga nga te, nanu aloba mabe na nga te, nanu boye te, est ce que opesi ata bon retour na pays mpo tomona ke non oza na problème na ye te? Ah, kutu auti kozonga, bon retour à toi eh, ma sœur à moi Sila Bisalo, osali yango soki oya okosa bato, pourquoi okosa biso te? Les Abakuke, mams na biso aza nominé na Zambie parmi le pays oyo baza nominé ya bacinéma 2023. Notre mams Sila Pomba Seni Bekam Power, les comparables aza te, mpe akotikala kozala te lokola mams Sila Bisalu, akotikala kozala te, akozalaka te. O bozwaka na bino bien, kosala mosala na bino bien, mais mams Sila, mpo bokoma ata na cheville na ye, bokoma te, bokoma te. Alors film na biso eza nominé kuna, nasepeli parce que mon pays ya mwa eloko ya makasi DRC yango. Ntango namoni mboka na nga, en tout cas je me suis dit: ah, Nzambe merci, Nzambe merci. Toza bato totambolaka na bapays wana, tokendaka, tobalukaka, bainvitaka biso na baanniversaire ya bacamarade. Oza na Kenya, oza na Nairobi, oza na Kampala, ozokende, ozotambola, oza na Zambie. Tokɔtaka à partir ya Kasumbalesa wana, nakɔtaka Zambie mpe tobengaka Castrom. Nakɔti na Castrom wana, nasali baachat kuna, biloko ezala moins cher, eza lokola lufu na biso ya awa. Nake na Castrom wana na Zambie, nasali baachat, nasombi sombi sombi babiloko, nasombi babito ata 200 $, natiango na agence eye boye. Bato basenga bito na kabi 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 babiloko, namoni ke nakoki kosomba bapareil banini, nasombi. Donc eza bamboka oyo tokendaka. Sikoyo namoni na bamboka wana déjà koma Mams Sila Bisalu, en tout cas film na ye eza nominé de mboka na biso, eza areprésente mboka na biso. Je suis vraiment fier et de dire encore à haute voix que je suis Abakouk, je suis Abakouk, hein, MC ceinture ya sécurité ya Pomba Sila Bisalu, ceinture ya sécurité des Abakuki. Awa moto akoleka aza te, aza te, aza te. Est ce que nasali moto problème? Motema depuis Londres, est ce que nasali moto problème? Olobaka na nga, alobi mc eh, yo olobaka makasi boye. De motema depuis Londres, est ce que nasali moto problème? Je te salue eh, motema alinga nabengaka motema, je te salue. Donc ndenge toza boye, il faut toyeba kosala part des choses. Ntango oza kolobela produit na yo, oza kolobela leader na yo, oza kolobela patron na yo, il faut kotombola mosala na ye. Biso totombolaki mosala na biso, turbulence ebimaki. Les Abakuki, bato bazalaki na ambiance ya voyage ya mama tour du monde, mama Sila Bisalo. Bavie esali eti ebougeaki moke. Ntango toye tosali promotion, tolobeli bafille wu, mbala moko emati. Siko ntango bozoya, il faut boyeba kopesaka message par rapport ya bafilm bosali oyo mpe bozosala, baprojet boza nango ya bafilm. Boyela biso bafutilité te, mpo ntango bozwa bafutilité, bato ya mbanga baza bakosan charge na bino et puis vous allez dire que nous avait insulté. Faute eza ya bino, faute eza ya bino. En tout cas les Abakuki, soyez vraiment motivés. Ntango maponami ekobanda, vraiment tozala na focus, parce que bozobenga du jour au jour, bozobenga nga, bozobenga MK, bozobenga Junior Mwana Afrika, bozolinga boyeba bavote yango ezala ndenge nini. En tout cas vous êtes vraiment motivé. Nayebi ke bozobenga bamiss Lolo, batata mwasi, bozobenga batandasi libinga. Jour tozalaki na tournage, bozobenga benga benga mpona boyeba koma kovote. Nzambe vraiment pambola bino. boza vraiment motive mpo na vote. Tokolakisa bino nde tolakisa bino lisusu fois passé comment voter na Mongita Awards. Nayebi que bozalaki bien orienté na muziko Zikomo Award, Zikomo Africa Awards, boza lisusu orienté très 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 bien pour que boyeba ko voter star na biso Mams Sila Bisalu. Et moi je crois, j'ai la foi que toko triompher, toko châtier ba ennemis bakokwea, tokozwa coupe wana. Eza pona honneur ya mboka na biso. Nzambe vraiment aza partage ya mboka na biso. Mama, nazongi lisusu moke kambo na yelinga. Ntango batunaki yo pourquoi mafinga boye, bato bafingaka bato bafinga bino, bafinga présidente na bino, mpona nini ozongisaka te obike te? Yo mpo ofingaka, yo mpo ofingaka ye. Soki oza mpenza motema peto kati noza na problème te na Mams Sila Bisalu, il fallait olobaka ete yo mpo ofingaka, yo mpo okretiaka, yo mpe tika, yo mpe nde ofingaka nde okretiaka ye, esala biso pasi parce que notre sœur totini ndako moko, yo mpe tika. Mpo na nini osala yango? Yo osalaki yango te. Tindika tiaka seke bolingi likambo mafinga. Sikoyo bolingi ezala ngambu mosusu na ngambu mosusu ezala te. Bozopatisa bato bakanda na barage moko, bamafuta moko ezomata, mais toza na maîtrise parce que boza ba image ya mboka na biso. Boza ba image ya mboka na biso. Ouais. Na discuta na fille moko boye, toza ne na relation. Obenga nga na bete mbata, azongi nsima. Abi ah, yo ngi obetanga lokola ba discuta mike mike. Oyebi ke nga naza leki ya star. Oyebi ke nga naza famille ya ba, ya ba, ya ba, ya ba quoi? Ya Mamilo. Kana mbala moko ekiti. Kana mbala moko ekiti. Parce que nayebi ke nalinga Mamilo makasi. Nakobeta ndeko nete mari to na relation ya bolingo. Mais on décevra nga makasi Mamilo. On décevra bato ebele. Yo oza sûr. Oza sûr na lokole, lokole na bino wana. Na lokole na bino oza sûr ka bino, bino oza na ba fanatique batalaka bino kuna soki ba bakuki te. So topesi ka mot d'ordre, to se sensibiliser, topesi ka mot d'ordre pas que tous les abakuki bo se désabonner na Lokole TV kuna. Est-ce que oza sike bino otalama? Parce que azane na batu te, tout le monde a compris que ba comprendre système na yango ngai ya Gabi. Ya Gabi, yo olobaka olingaka bato balelaka, bato bazalaka nye, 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 olingaka bango te, bato bazalaka balelaka lela pamba, olingaka bango te, bazalaka hypocrite. Nakangi parenthèse, natia yango pembeni. Yango ngai bato nalingaka bato wana te. Nalingaka bato wana te, ngai nalingaka bato wana te. Soki oza moto ya motema bolingo, motema bilelalela, okanisa bapasi na bomwana, okanisa ndenge osouffra na bomwana, bapasi na bomwana, okoma sikoyo bilelalela, bamonaki oza motema mawa, nzoko ozokanisa basouffrance na yo pour que osalaka bato mabe, otindaka bato mikolo baya koinsulte bato basalaka carrière ya minene liboso na yo. Yebisanga na bapièce nyonso ya théâtre, na ba CD, pièce nini oyo joueur principal ebandeki no suka? Pièce nini? Expliquez nga pièce nini oyo joueur ebandeki no suka, joueur principal oyo ekanga ecartonna. Ozalaka nsima, ozalaka nsima kaka ya Mame Sisila, ozalaka nsima ya Matop, ozalaka nsima ya Mavia, ozalaki toujours kojouer seconde, ba, na nini babengaka yango nini? Rôle principal. Donc, ozo secondaire, ba, ba rôle principal. Otika ko jouer rôle moko te ke abandi film kino na suka. Toyebi yo te. Toyebi yo te ke osimba film mobimba. Toyebi yo te. E bon, okende ko toucher, okende ko doiter moto abanda, abanda na nini, na noir et blanc, ye na télévision ya kunki, ye wana azoya akoti na ba bande cassette, azoya ye ti na ba CD, lelo aza na YouTube. Pas même du respect. Bino ozoluka respect be pourquoi yako respecter Mam Sila te? Mam Sila aza camarade na ye ta moninga na ye te. So ye abengaka ye na groupe na, na groupe na bino. Nde na ngai ayeba ye. Abanda kotelenga azoyeba te place okende ko poser soki soit disant soki soki biloko nini oyo apesaka biso na théâtre. Bosala attention na bino eh. Bokebaka na bino. Toa ba camarade, toa ba ninga na bino te. Les abakuki toyozela ba photo ya danseuse oyo akokita kuna. Bokangela biso photo ya danse toyebi te soki alobaka langue nini, soki alobaka monoko nini, toyebi te. Yo oza moto ya rondo santa ronda sinta yes. Rinde santa santa ye mpo maloba olobaka eyokanaka te. Fille ya kisi. Tala elongi mabe lokola libanga matadi. Fi azwaka nsima oza kutu fi mama mama ozwaka nsima ozwaka nsima ya bato il faut moto aza pembeni pour yo pela ojour na étoile na ye prière mpe eya baenseignement mpe ya bafongola biso miso toyeba kocomprendre mutu mabe. Être mauvais c'est pas seulement avoir la sorcellerie hein. Okoza obota na motema mabe omosi oza motema mabe ata otie maquillage ya 1000 dollars ata basalako make up ya, eh, ya, ya 2000 dollars oza pamba mpo oza motema mabe. Tala mwasi oyo akoka kotonga foyer te atonga bilamba. Na jugement na yo bakoyela yo babilamba olataka wana, bakoyela yo babilamba okenda kodefa na boutique ya bato, bayeli yo batieli yo wana. Nzambe akotuna yo, Nzambe akotuna partout yo olekaka retour nango faut bafinga mam sisila kote nyonso okendaka etu faut bafinga na moto ana korespecte mam sisila yo soki oleki kuna faut bafinga mam sisila bosala batension na bino to bacamarade to baninga na bino te toyebi adresse ya bamam sisila toyebi adresse na yo te soit disant toyoka kote epa na bino me toyebi epa na bino te toyebi yango te me toyebi baresidence ya mam sisila mutu to ayebi Tala mwasi ya mwindo oyo. Baninga ba chocolat mais yo oza mwindo. Na mosusu mpe aza minu mais minu ebele. Bozobimaka bolakisaki bozaki ennemi ya moninga na bino. Eza pasi hein? Eza vraiment pasi mpo na bino. Eza vraiment pasi mpo na bino. Les abakuki na fingi mutu te. Na fingi mutu te. Na fingi mutu te na, na emission na nga analyse na nga na tangi kombo ya Mamilo parce que Mamilo je l'aime beaucoup et puis na fingi ete na manquer respect te et puis na kotika ko manquer Mamilo respect te parce que nalingaka ye makasi mais nasepeli te niveau ya mamilo akokende kopesa makambo kuna te nasepeli te ne fallait pas mamilo ne fallait pas bien sûr oza na ngambo ya egypito toboyi te eza choix na yo oponi nzambe atia de chemin na deutéronome yo oponi nzela na yo eza mabe te mais ne fallait pas eza na bakuki mosusu balingaka yo Ne fallait pas. Faut garder valeur na yo, garder dignité na yo maman Milo. Bafingi yo balongoli yo poso te, bafingi yo bachange yo kimilo te, bafingi yo bakozala lokola yo te. Sacrifice na mosala oyo osali bakokoma te parce que yo oza ngomba. Mais ne fallait pas ne fallait pas ata nga na nga napesi yo 50 wana ata nga na nga nasombelo jus wana après mission même restaurant mpe na nga nakotisa yo mama na nga nakotisa yo nga mpe obukuta mokuwa nga mpe onyata frite soki 20 mpo nga omela yango mais ne fallait pas okitisa crédibilité mpo ngai na ngai nasala yango mpo nalingaka yo mingi na ngai nasala yango mpo na bolingo epuis eh, reconnaissance ya mosala osali eza paiement te parce que mpo na kofuta yo ngai nakofuta te pays mboka nde il faut futa yo mpo servir mboka. Na Nzambe na ba fan na yo. Mais nga nako futa yo te juste kaka naza na eloko kopesa mamilo te nalingaka ye mamilo tokota ta restaurant mamilo ji yango omela nini mamilo opesi meni oponi biloko no baservir yo tokinda okisa crédibilité mama milo ah. Nakomi na suka analyse na ngai, napesi bato nyonso mbote balandaki ngai, bazalaki vraiment euh, devant la télévision, boza ebele devant ba tablettes na bino, ba télévision na bino, ba portable na bino, oza na voiture, otie téléphone na yo, napesi vraiment ba mbote ba merci ebele. Bo continuer ko partager pe ko aimer ko liker, surtout ko s'abonner massivement massivement na MK Eyokani Télévision. Mikolo bokomona ngai na ba chaîne, mwa chaîne moko mosusu naza koleka juste kaka mpona kosunga bandeko na biso parce que c'est la famille, c'est les abakouk et puis mpona koluka mwa kwanga ka ndenge ezalaka, nous sommes des responsables. Benga ngai na numéro na ngai plus 243 89 740 78 74, bobenga ngai esala vraiment bien. En tout cas euh, numéro na ngai eza wana, soki oleka na émission obengi ngai, topesi yo bacondition, oleki sans problème. C'est la famille. Bino bato ya songisongi bozobima, alobi na bino na TV, bozobimaka kokende koyebisaka MK makambo, Nzambe alimbisa bino. Boyebi nde bato bazo évolue te, boyebi te ndenge bato baosala basacrifice te pour ke bavideo esalema, boyebi eta oyo MK aza nango te. Ntango mosusu bacondition biso tozotravaille, so bapesi yo mpe ndeko na yo olinga kotravaille yango te. Bino oza kotia songisongi pour séparer les gens, c'est bien, oui, eza mabe te, mais sikoyo stratégie oyo bino nini bozopesa MK pour ke mpo na mosala, stratégie nini bozopesa ye tete MK ndenge eza boye? Eh, ngai nde namoni mikolo oyo oza na problème ebele na compte na ngai, natindeli des invités bayamba eh, msha yamba bango, mbongo ekɔta na chaîne esunga yo. Soki bino boza na bolingo, pourquoi bozolinga kose transformer lokola les anges de lumière, pourtant vous êtes les serpents? Nzambe alimbisa bino, Nzambe alimbisa bino. Ngai na ye YouTube na na problème na mutu te. Tu m'aimes, je t'aime, tu m'aimes pas, je t'aime non plus. Na olingo te mpo ofutela ndako na ngai te. Naye na YouTube, nayebi nde bafutaka ndako. Naye na YouTube, nayebi nde bafutaka mai, bafutaka courant. Naye na YouTube, nayebi nde bazwaka express. Je suis venu pour la bataille, mpona kocombattre, kokweyisa bato bazo attaquer star na biso. Par la grâce de Dieu, naponi chaîne oyo MK Yokani Télévision. Boyebi nde tosololi na mutu te, boyebi nde toyokani te, boyebi makambo na biso te. Mais bino soki bolinga MK, faut bolinga nga mpe. Oko jamais okolinga soso oboya maki. Yo oboya maki ndenge nini? Soso wani moto abwaki maki wana, yo oboya yango ndenge nini? Omoki boza bahypocrite bino. Bachaîne na bino, mpo mpe bavie ya malonga bozobeta te, eza te. Bino bosimbi micro bino moko, namona ke bachaîne ke ye moko asimbi ta na envie yo te, nalula yo ou bien nazala excité na mosala na yo, namoni te. Soki oza kopesa, ozolinga okabola bato, pourquoi? Ngai, moi, ata na MK tokabwani, botia oyoka yango na télévision te. Ntango mosusu ye mpe, ntango mosusu akolekana mpe alekani, alobi ya chrétien, mais nga botikala koyoka na télévision te, parce que je peux pas le faire. Nyonso eza motema mabe. Basacrifice bino bosala, misusu batala bango ya kotala, botali ba badouleur bino bozwa ndenge nini. Ye mbala moko aye azwi passe d'or, mbala moko asali kombo. Nzambe alingi bino, Nzambe alingi bongo te, faut kochange. Nga nazala bongo, ye na nga mabe na okende mabe, Nzambe alingi bongo te. Heureusement tokóma kosambela, soki te bongo bozwa yango mpenza agogo agogo mpenza, bozwi yango yo bino moko bomiye place boza, bomiyebi, bomiye, boyeba condition bato baotravaille te, boyebi te. Alors bokanga bambanga na bino, kala boka na bino, bokanga bakivi na bino, bokanga. Pesa likanisi, pesa idée mpona mosala ekende liboso. So tokobeba, tobeba na biso mibale na MK. Kokota te mpo na kobalukela yo, osupporte nga te, osupporte nga te, nakozala cauchemar. Supporter nga te parce que ngai nde naza bona finga bato te. Alors bino boza bo garder ba bandi na bino. J'espère nakomi na suka ya analyse na ngai. Nzambe apambola baye banso. Je vous aime beaucoup. Tokutana lisusu soki Yesu azongi te. Merci beaucoup. Euh, merci à Junior derrière la caméra. Équipe Momayem Kayokani Télévision. Nzambe azala na bino. Merci. Ciao. Robe de gloire, robe de gloire très disponible chez nous. Vous en avez besoin, contactez-nous. Tala ba robe biso tolingaka. Robe le pesa lokumu. Robe ebwaki mwasi boye. Mwasi alongwa boye akoma ndenge nini? Ata yo moko mwasi aboya aboya kolata boye po alata nini? Veut dire tunique de gloire tobenga robe oyo tunique de gloire. Oza na besoin nango, contactez biso. Bokomona ekosi défiler awa ya ba ndenge nyonso. Olingi ya boye kaka yo, olingi oyo ezoleka kaka yo, olingi pe oyo eza na ngambo kaka yo, misusu pe ezoya lisusu. Donc bongama, zala bien, eza pe na prix moko très abordable. Biso tolingaka kozala ba femmes respectueuses, yango tolataka toujours na ekenge mingi parce que tala kaka pardon Sointayi faut ezala na ekenge, mwasi oyo alataka kitoko ye nde mwasi bapesaka lokumu ya solo. Mama ya Congo to pe mwasi oyo ya Congo azali mwasi ya lokumu, il faut olataka na propre na soin pe na sointayibo nionso olati tunique de gloire na yo soki olati yango na talon oke bureau okutani na chef de l'etat neti tembe okutani na chef de l'etat soki olingi lipapa se mwa tour na papa mwa suki ya maboko obwaki mwa perruque na ngai boye mwa perruque ya molai ka nde yo moko olinga otia yango esalaka mwa bien babi pe na poto kuna ke non molunge eza makasi moto de bilamba olata yango ta mopepe ndenge ememango Ntango pepe ndenge emema ngo. Pepe ndenge emema ngo. Elemba lemba eh, oyebi yango eh, yango oyo. Donc olati yango mwa tour olingi okende mpe fete anniversaire ya moninga totindeli yo tunique de gloire esali yo bien. Donc oza na besoin na yango ko hésiter même pas un peu.